Mwasi na ye abima na porte na umela nde kaka oloba abima na porte. Nga kasi lokwa papa akozala biso cœur dur, mais ntongo yo mama oza wana, oyebi ke te, conscience ya mobali na yo oyebi ke eza eloko ya mobali no moto asala te. Namoni loka passeport yango apalpite yango kuna, nayebi te soki eza mwana akobota futur futur komona ezala futur passeport na oyeba. Mwana obota ti mpo toyokanaki eloko tosigne accord, mais accord yango vieux arespecta te. Namemi nango na ndenge ya malembe, tandis que ayebi ndenge tosolola. Yo nalobi, les paroles s'envolent, les écrits restent. Na mpe na bapreuve na nga. Yo nayebi akomisa passeport wana mwana non ya te. Akomisa passeport mwana. Passeport na nga mpenza, soki ekozala na danseuse okolekisa na passeport na nga, bebe eza mbongo ya famille na nga te, mbongo ya mama na nga te. Mais soki eza mbongo ya mama na nga, retour eya, mpo namoni na nga lo eza te. Naleli trop mpo nasali retirade kuna. Sengaki nazwa document na nga, naomosenga document na nga lelo lobi, lelo lobi, lelo lobi, ntina ngonga lelo mpe na mpe nazwa pe yakanga yango. Nakoma voir même nakende nasala tapage, nabeta baporte na bamama banga baoyo bayebi bayebi. Nasala yango, ezalaki bongo. Abotela nga te, apropose nga. Nga mpe nayebisi ye non, boss naa nango nde baloba les paroles s'envolent, les écrits restent, parce que les écrits, makomi eza. Nayebisi eke naza nango, mais eza mieux placé te mpona banda déjà koyoka bason ke vieux akanga bato bapasseport, mais na banda kondima te. Malheureusement, eloko na nga moko ekomelanga problème quoi. Ce qu'on a dit, y a pas moyen obenga ye to y a pas moyen okenda? Vieux ayamba te, vieux alokanga, ayambaka te. Oyebi place borepetaka nango te? Donc mpona personnalité na nga ensemble paraîtrait kutu balobi kutu bato mosusu veut dire bakoma voyage nango. Bon, nayebi te l'état congolais, donc tout makasi te nakende epa vieux wana te. Mais heure oyo, leader nanga Chuchu Miyaki, mesele rumbiste, heure oyo naa na poto, naopesa bambote ebele mbila. Heure oyo mpenza nazalaka nde na poto, motema moto moto, palpite ya basalaire likolo ya basalaire mwana moke boye, baarrache bonheur moko boye likolo nango rate lisu poto. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, chers fidèles internautes. Ebele, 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 vraiment. Et puis, nga nyonso, c'est mon cordon Dieu donné maweja, na peso mbote ebele, cordon moko ya bien, cordon moko ya propre, na peso mbote ebele. Un grand merci aussi na bino baabonné bolandaka biso. Donc bon, continuez toujours ko s'abonner na chaîne na biso, boza vraiment décidé. Quand na sa bino nga Priscilla Mboke so na fandi awa seke na meme invité moko aza spécial pe professionnel. Lelo naza na moko ya ba danseuse na biso na kombo ya Betty. J'espère que ako se présenter, boyoka ye. Naza déjà na invité na ngai. Bonjour Betty. Bonjour Priscilla. Bonne santé? Carré, carré. Bonjour à tous fidèles spectateurs oyo botala biso na ngonga oyo. Nga danseuse moko oyo nabengami na kombo ya Betty Nkiere, mais autrement babengaka mingi mingi Dizaman. Naleki mpe na baorchestre mpe ebele, yango wana oyo ayebi ayebi. Ok, merci beaucoup Betty. Tokota directement na parcours na yo. Meke mpe kobeta biso parcours na yo. Obanda kobina wapi? Na église, na bamajorette nde bato mosusu balobaka? Yo obanda kobina wapi? Ngai na banda kobina, nazalaka joyeuse majorité, nazalaka joyeuse na paroisse Saint Gabriel na Yolo. Na banda wana bomwana, kokola ekoma mpe tito komi na age moko boye, faut tikaki joyeuse, osala jubilé, faut kota formation moko boye ya groupe de prière. Nde nakota groupe K à l'époque. À l'époque, na kati ya groupe K tozalaka na baactivité. Nde nazala na activité na ndako, préféré kobina na folklore. Mais ntango nakomi na folklore wana, wana nakoma déjà na ba 14 ans, 15 ans. Eyo tombe nde tozalaka bachallenge, tosangana na baparoisse mosusu, toyobanza toyosangana na paroisse ya Mombele Saint Félix, toyobeta concours, togagnaki. Vu que ezalaki baconcours moko tokoganga te, soki bagangi bakati bino bapoint. Au lieu tobima premier, bakati biso bapoint, badeuxième bakoma bapremier, bapremier, biso tokoma deuxième. Bakata bino mpo kogangaki? Mpo bafanatique bagani, public eganaki. Bon, tant public, ntango encadreur na ngai napesi ye mbote, journaliste Ekumu Ntula, napesi ye bambote place aza, nde asepelaki te, nde alobaki asala groupe na ye neti libanda balembili. Ntango ake osala vi mpe nke nga mpe nalingai mama ya kobina déjà, nde nakendaki na ye Kumu Ntula yengayenga, bandi koencadre nga. Sentiment déjà danse ekotaki nga na nzoto, mais vu que nalingaki danse, mais danse elaka mingi bale. Nde osalela mingi bale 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 na yokutana na président na place place aza Evoloko Laila, na ye pese mbote. Manière yokutana ye, propose nga, namona kobinaka bien. Oza na équipe nini? Na équipe nini? Namona nga na mayaka imana. Nayebisi nga mpenza naza Imania du sang. Abi neti obinaka bien, bosala mosala bien, nga na préféré oya obinela mpe équipe na yo. Nga mpe nayebisi pas de problème. Nde ayaki olomaka na animation, animation mpe okuta mpe na bacamarade mosusu. Na nde mpe toyokoma na baorchestre nini. Obandeli na orchestre nini? Ntango obandi, ntango okite na catholique, obandeli na orchestre nini? To na kite, nazali nao na bale. Na bale nde to tokomomona baninga mosusu bakomokende na baorchestre. Nde orchestre moko aye ofungola, designer. Designer ayaka ofungola orchestre na ye à l'époque. Auta epa Ferre Gola. Kaka afungoli, nga mpe nayoki na te, nameka nanu. Obale na oyo wana eza ndemo na typique ya ndemo te. Nde namekendaki to toyosala générique, namoni mpe ke non, ça va, na okobina. Na nde mpe nayaki to ye ake Wenge, biso toluki mpe baorchestre mosusu mosusu, tokie. Après wana okotaki su na orchestre? Après wana nazalaki, après wana nakendaki Quartier Latin, nazalaki epa Chuchu Miyaki. Donc naza epa Chuchu Miyaki. Mais après wana, yo ebika nde biso tozalaka motema moto moto. To leader a voyage, nga mpe natali kovanda na ndako boye fo. Ofanda tobanda nde akobina na epa Chuchu Miyaki? Eza na obina cheftaine mpenza. Ozalaka cheftaine? Nazalaka cheftaine déjà epa Chuchu Miyaki. Ti lelo oza cheftaine epa Chuchu Miyaki? Ti lelo na cheftaine. Ah, ok. To namoni président yanga akei, nde nabi na place kovanda boye. Na nde mpe amema baninga mosusu. Vu que ngai akende te, na perdre déjà. Nde nabi te, baosala mpe recrutement, tuna bamasa, bamasa mosusu bana baquartier na te, na pesali mado ya mbote. Nde naye kokóma na Quartier Latin, nasali mpe test na nga epa Verambo, esenga mpe azwi nga comme danseuse, na bandi mpe travail. Mais en attendant, ozaka epa Chuchu Miyaki? Wana aza te, wana wana Chuchu Miyaki aya na poto. Wana nakomo travaille na Quartier Latin epa Verambo, wana na travaille. Voyage mpe mwa voyage ya Braza, asollicité mwana na passeport, nayebisi mpe oui, naa na passeport. Mais passeport na ngai eza mpona makambo ya business na nga, ya makambo ya orchestre te. Wana ya yo moko privé. Ovedi mpenza loba mokolo oyoka mposa nango kwa osenga na kopesa, nayoki bona seni. Asengaki yo passeport? Nga mpe nango te, bavoyage. Ah, ok. Wana sera ezalaki mwa kilo mpona makambo ya passeport. Nga mpe nayebi ya nanga te, mpe vie mpe alendela bato ya passeport. Nga mpe natalike na kozala mpe joueur ya ban te. Moto mosusu ayeba te ke naa na passeport na orchestre te, amonaka danseuse moko limité. Nga mpe na sentiment nanga, napesi mpe passeport. To napesi passeport, namoni mwa voyage moko mpe na ye okende. To namoni ke leader na nga azongi, natali kopese ya kopese ya na préféré nazonga na nga. To nasali retirada kuna, esengaki nazwa document na nga. Naomosenga document na nga lelo lobi, lelo lobi, lelo lobi, ntina ngonga lelo mpe na mpe nazwa pe te, na mpe nazwa te. Na préféra nazonga place oyo nazala na lumière. Mais place oyo nazala nanga na lumière te. Epa Kofi osali combien des années kuna? Tobandona ezala ba 2 ans. Ba 2 ans. Mais toyokaka Kofi akanga badanseuse na ndako, yo ozali parmi? Yo okoti na nini? Ngai na époque wana te, toa na 2025, ngai naye na ba fin ya 2022 nde début ya 2023. Ah. Donc bape plutôt ba époque wana yo ozalaki te? Nazala te, nazala te. Baninga mosusu bazala, mais nga nazalaka te. Nga mpe nazala na baorchestre na nga, nazali na orchestre wana nde nalobi epa leader na nga Chuchu Miyake, monsieur Yarumbiste, bambote place azali. Mais toyoka Kofi Olomide abizala na badanseuse na ye. Yo eloko wana ekomelaki yo te? Nga nalobi tokozala biso baboti biso 5 tom na étoile na ye, tolobaka mabe te mpo deya toyebi moto azalaka na mabe. Non, nakoloba mabe te mpo déjà réputation ekenda mabe. Donc part na nga, na nga naolobaka surtout part kote na yo mpenza kosala mabwada. Part na nga mpenza, nayebi yango te, nayoka yango te. Namonaka testo na tiombo na nga, répétition yaka mon fleuri, répétition tele, nga mpe na ozokenda répétition na ye? Nakenda te, nalobi ke nazalaka kuna déjà na longwa. Na 2025 na longwa, je pense na 2024 na mois de mars. Donc nalongwaka ntango nauti ya voyage, touti voyage moko ya Braza, kozonga nazonga, navanda na mpe na ndako tilelo. Ata mpe testo ye nakendaka te. Siko tokodona mo moke mambo ya passeport. Nde azo passeport, passeport eza ya yo, eza teke ye nde asalelaka na orchestre na ye, mais yo outa nango libanda, oye nango epai na yo. Siko pourquoi abotola yo? Okoka moyen ozwa yango eza te, pourquoi? Abotola, donc naloba kobotola, c'est autre dire que motu moko abotoli, apropose nga, atuni mpenza: "Oza na passeport?" Kwa nga mpe nayebisa ete naa na passeport, vu que naosala mosala na nga, na olinga na voyage, naosala mosala na nga na miniti oyo, naa na passeport de service te. To bapropose nga, namonika naa nanga na eloko na nga, nakende po gaz ya mosala na nga ezalaki bongo. Abotola nga te, apropose nga. Nga mpe nayebisa ye: "Non boss, naa nango." Nde baloba: "Les paroles s'envolent, les écrits restent", parce que les écrits, makomi eza. Nayebisi eke naza nango, mais eza mieux placé te, mpona banda déjà koyoka bason ke vieux akanga bato bapasseport, mais na banda kondima te. Mais c'était na passeport, mais eza bapasseport moko boye de service te, passeport moko donc ya vie na ngai, ya makambo na nga. Donc veut dire mpenza so makambo ekomi prêt, naosala nini? Naozongisa. Makambo ekoma mpe prêt, nasala mpe business. Yo oyebi, tobalobi na ti bawapi. Natalaki ya place nazalaki na kimia, chuchu miyake fumu ndenene sans complexe. Parce que natali naoke, namoni vraiment kobalance eza vraiment bien te, omena changer business. Mais malheureusement, eloko na nga moko ekomelanga problème quoi. Parce qu'on a dit, il n'y a pas moyen obenga ye to il n'y a pas moyen okenda? Vieux ayamba te, vieux alokanga, ayambaka te. Oyebi place borepetaka nango te? Donc mpona personnalité na nga, naosango te. Nakoki mpe oya mpe na TV, bino mpe bachroniqueur boza na lele, nolelela passeport te. Nga na mbila, nga na soldat ya chuchu miyake, nga na mbila, nolelela passeport te. Passeport eza ya nga. Le problème, nayebi te, ere mosusu biso totangi baclasse, toya balimité, toyebi te. Mposo bino bachroniqueur bokolakisa biso, po toyebi identité ya motu, bakanga yango te. Oyo eza première émission nasala no te, nasala ba émission sur passeport na nga. Nalongwa na nga kuna na problème te, vieux abenga na nga te, nga mo na boya, vu que visibilité na nga na famille esimba te. Nazali na mposa nasala business mosusu oyo ekopesanga mpe mbongo koleka vie oyo toya nango. Mais malheureusement, eloko eza ya ye te, vieux akanga yango. Nakoma voir même nakende nasala tapage, nabeta baporte na bama mabanga, baoyo bayebi bayebi. Nasala yango. Réaction moko mpe te? Esalama te. O passeport badéménage, vieux abongisi palais, passeport ezalaki, bapasseport na bino emonana te, mais naomona ya bato mosusu emona. Donc il paraîtrait kutu, balobi kutu bato mosusu veut dire bakoma voyage nango. Bon, nayebi te, l'état congolais. Donc so na comprendre bien, ye nde aza na, po awuti olobaki ye akanga da bapasseport bato avopesa. Avant napesa, napesi vieux nanga seki Gile ya Léopard mbote. Aloba na nga, tozala na voyage moko, baoyo bayebi bayebi, baoyo baolanda nga bayebi nga, alobaka ya vérité. Alobi na nga passeport ezalaki na, mpo naza animatrice mpe ya Léopard. Alobi na nga tozalaki na CHAN, je pense fai toke CHAN, vu que bakataki biso bakombo na biso ekota ete. Alobi te, tozela mpo bavoyage eza ebele. Natala yanga mpe take mbila, biso tolingaka bongo te, biso tolingaka tofonctionne. Nayebisi te, epesanga passeport. Abi te, bavoyage eza ebele, napesa passeport po ani to tokoya okende mois de mars, voyage eza, bavoyage eza année passée. Nayebisi nga, alobi te, pesanga kaka, mpo nayebi mpe ke nayebi ke nasalaka mpe business mosusu, place mosusu ayo kosimba te, ape bakosenga. Nzambe mpe asungi mpe bayo osengaki mpa vieux. Napesaki mpona koninga te ke baninga mosusu baovoyage, nga avandi kaka elengi kaka obina na quartier la te, mais voyage okenda te te, napesa passeport. Nde omoni ezalaki bongo. Ekomi ke mpo toyokanaki eloko, tosigne accord, mais accord yango vieux arespecta te. Passeport yango oyo opesaka ye, bopesa ye bino nyonso to azoka ya yo moko? Topesa biso nyonso. Ndenge ayobuka mosala epano na ndenge nasala na test bato ebele te, nasala na test bato ebele te. Nakomeli vieux na napesa mosala, ye mpe alobi na nga te, yaka na vraiment, yaka na Mont Fleury. Naye mpe na Mont Fleury, na change mpe tenue na nga, nasali mpe test na nga, nasali mpe test na nga mpe vieux alobi na nga malamu, biso tofonctionnaka tiombo tiombo, omona batindelo testo. Namona mpe batindelanga testo, nasala lokwa, si je me trompe pas, mercredi, vendredi batindeli nga testo na bandi mpe kobanda mpe na bandaka ekuta mpe dayake baofuta mpe salaire. Na répété mwana mpe na répété salaire mpe nakoma mpe ozwa salaire nanga. Nakota na mars, avril, nazwi le 5 avril, nazwa le salaire nanga nde mpe ozwa salaire nanga. To namoni déjà ke eza déjà logique moko boye eza na kati mpo nazwaka salaire. Yango ntongo asengi nga passeport, napesaki. Mais bato mosusu babaya kopesa te. Vieux akangaka na passeport nde place na yo confirme ke vieux afo, vieux akangaka na passeport. Sikoyo bani okoloba epa ya vieux Rambo vraiment, mpo ndenge okanga bato ya passeport, donc nde ovoyage bato ya passeport, bato mosusu? Ngai voyage na passeport na ngai, identité na ngai. Na minute oyo nde nasala, na minute oyo nde naoloba na mpe naposa te ke nalelela vieux azongiselanga passeport. Eyaka faux cop. Pourtant déjà ngai naloka mwana. So eza eloko na yo, eza ndenge so identité, motu bakangaka te. Mais nayebi te so na Congo identité ya bato ya biso bacongolaise na bacongolais bakangaka wana, nayebi te. Il paraîtrait badanseuse, soki mpe danseuse mosusu aleki na passeport na nga, bon, nayebi te. Donc nayebi te, naa na ntina nango te. Neti ye amoni ete donc nasali tous les façons, asali nabimi na nasalaki na ndenge yaki ya impolitesse, nasalaki ndenge yaki ya impolitesse, namemi nango na ndenge ya malembe, tandis que ayebi ndenge tosolola. Yango nalobi, les paroles s'envolent, les écrits restent. Naa mpe na bapreuve na nga ke nayebisa ye ke te, passeport na nga eza ya ni de service te, passeport na nga eza makambo te. Mama na nga alukelaka nga nzela nakende te, ekosimba. Ekomi apesanga passeport nanga, ekomi problème. Nasali na baémission oyo, nasali yango trop, mais eloko te. Ekomi namema bavieux nanga, bato mosusu ya mitu balinganga na quartier, jamais bakokango passeport na baléopard na voyage su te mpo na passeport nazali nango. Tomema bato boye, moto ase présente oncle nanga, oncle nanga na Poto, abengi allo, so abika de la part de Beti, akati téléphone. Lowa passeport oyo moto asombaki, naki obeta porte, soit disant mwasi na ye abima na porte na umela ndeka oloba abima na porte. Nga kasi lokwa papa akozala biso cœur dur, mais ntongo yo mama oza wana, oyebi ke te, conscience ya mobali na yo oyebi ke eza eloko ya mobali no moto asala te. Yo mpe mama okotya liloba po biso na Église catholique, mama aza na valeur. Po mama moto abotaki Jésus. Mama répondaka ata bima lowa awa eza mindele asala bongo te. Nga mpe nalobi na ndenge ya français mpe toloba yango mpo totanga yaka baconjoncture. Aloba nanga bongo, ntango aloba nanga ofilme, bon, nayebi te, abanda kofilme, abanda kofilme, abanda kofilme. Nga mpe na se plaindre, nayebi ke nayebi o aloba nanga passeport opesaki ye. Nga na ese napesaki ye te, mais ye moto akomelaki nga napesa bureau mabe se na voyage te. Ntango na voyage opesaki moto ye, nabi to touti voyage, napesa moto te. Se nakutani na motu wana, motu wana esinga bi wana, napesa passeport nga bi te. Vieux alobi na nga na ye ozwa passeport epana, alobi na nga clair, so napesa yo passeport na olongwa mosala. Nalobi bongo. Vieux wana ti nabona mbebisele mosala, vieux wana bango mo bayebi vieux wana. Place mpenza eloko na nga ezalaki kua, nakomi kuna te, toyokoma sur place. Mokolo ya suka nayaka, bakotisaka te, nasalaka mama na pagai libanda moflere, bato mosusu basepelaka te. Mokolo ya suka nde nakutani na ye mo, nazali na oncle na biso, alobi clair, vraiment passeport eza mpo nanga te. Batunaka epa bureau, chance mpe bureau yango mpo azalaki nango, azalaki sur place epa nanga bureau. Abandi olela te, se bolingi bokangisa na bino nga. Aloba nanga kanisa na nga mpo nga mwana apesa passeport wana eza te, mpo nazwi autorisation te kolanda te. Ndenge aoloba no, namoloka passeport yango apalpite yango kuba, nayebi te soki eza mwana akobota futur komona ezala futur passeport na oyeba. Mwana obota ti. Nayebi te soki abali ube, soki azalaka na mwasi seke. Mwana ngai na ntina passeport wana te, mpo vieux aa na babolamu na ye, mais aa nde faux vieux, aa faux vieux, mpo eloko ya na yo tokango point. Donc bebisela no ngaka vie na nga. Donc bande na zero siko nake, motu asaleli nga passeport, nakoseli ke o passeport na nga bakata nga saki na Victoire, mais nzoka nde passeport eza na Bosiko nde osala émission, baolanda ntango oyoko moto. Nga na bimisi passeport ya, nayebi akomisa passeport wana mwana non ya te. Akomisa passeport mwana. Passeport na nga mpenza, soki ekozala na danseuse okolekisa na passeport na nga, lobi eza mbongo ya famille na nga te, mbongo ya mama na nga te. Mais soki eza mbongo ya mama na nga, retour eya, mpo namoni na nga lo eza te. Naleli trop mpo na ye na nga kolela mpe te, nga na ye kolela mingi vie na nga. Nalobi kaka mpo eza place moko boye naleka yango, nalobi zwa na passeport wana, lekisa bato ndenge oyo mesali kolekisa bato na badocument ya bato, pas grave, mais lamba lia na oya te. Ok, ça fait très mal vraiment pour vieux Rambo, s'il vous plaît. Ce passeport des azongisele, j'espère que okozwa temps ya olanda émission na biso. Kolekisa badanseuse na passeport wana. Eza eloko na ye, faut kozwa. So ezalaki na tia motu makasi te, nakende epa vieux wana te. Mais heure oyo, leader nanga Chuchu Miyaki, mesele rumbiste, heure oyo naa na Poto, naopesa bambote ebele mbila. Ero mpenza nazalaka nde na poto, motema moto moto, palpite ya basalaire, likolo ya basalaire mwana moke boye, baarrache bonheur moko boye, likolo nango rate lisu poto. Mais président Chouchou Miyaki mpe akosala passeport non? Voyage mokede asali ti aleki mpenza na TV. Donc tara ye Chouchou Miyaki, monsieur le rumbiste mbila, vraiment tara motu déjà amemaka déjà, aomema ntina bacollègue ya oloba kuta eza te. Vraiment, merci beaucoup. Banda obanda kobina, obanda kobina demi aneni oti oloba? Na nde naleka leka na banda nalobaka na banda bomwana, na saison ya bomwana. Banda obanda kobina ti lelo na age oza nango, eloko nini ya bien oyo bénéficia nango na danse? Donc comme avantage na yo oyo ozwa? Ya liboso, koyebana. Nayebana na fort koyebana oyo na mosala na biso. Biso osala mosala na biso te na ndongo osala, donc nayebana. Nayebana, esala nanga mpe bien. Mosu naoleka mpe place moko, moto abetelinga 10 match, obaluki boya mosusu mpo oyebi ye te. Mosusu mpo omona ye, namonaki yo place moko, ye nasepelaka no mingi. Ye mosusu ayendeni, omata mpe na moto, bokiti boye, ya kofuta te. Na mosusu namonaki yo mosusu na match, expression oyo opesaki esepelisa ye nga. Donc eya déjà avantage ede ebele nazwi na musique. Eboyo ya mabe ozwa na danse, na musique? Ya mabe nazwaka nde viana kaka passeport. Ya mabe ezaka nde viana ablokanga na oyebi biso na ndenge afo. Ya mabe mpenza nazwaka yango wana, motu moko bakanga elo moko boye, eza nango ya nga. Donc na konde omona baninga baovoyage, boninga ye mosu atangi mpe 800, mosu mpe na surtout na baanimation wana leopa, mosu mpe ayeba atangi 4000 $. Mais likolo ya eloko na yo moko, motu moko baprive makambo ebele ya mabe ezaka yango. Ok, merci beaucoup. Tokotana masolo ya bino moko na badanseuse. Donc tomona badanseuse ya kala na bino badanseuse ya lelo, différence eza makasi. Badanseuse ya kala ezalaka omona obina, omona ye moko alati bien, mais bino lelo omona danseuse moko alati mwa mini jupe kanda olati, mais nayebi teke mabe, olati mwa mini jupe mo elo moko ya mabe ka mpo oséduire bato. Pourquoi? Premièrement, ezalaka na éducation. Premièrement, ezala éducation. Moto nyonso wana na monde ya musique aza bordel te. Fille nyonso wana na monde ya neti motu lokwa na tie na exemple na nga mpo wana olobela mingi kanga. Motu nyonso alekaka na monde ya musique, asalaka danse, aza bordel te. Mais babordel mpe baza, baoyo mpe bameyaka mpe na ndenge ya bongo baza. Neti ngani naza boye, donc responsable, responsable vraiment, mère de foyer na nga, bana na nga. Na ntongo mpe boye nalamuki mpe nakotika mwana na ntike na ekole mpe ya bien. Omoni mpe mwana mpe bato baokamwa mosu ya na quartier: "Yaya, bonsoir, nasepela no kaka po ndenge yo ozala mosala ya musique mo, ndenge omemela bana mibongo te." Donc eza éducation. Moto na moto aye nene ayebisi nango na famille. Neti nga mpe na famille na nga, balingaka nga nasala musique te, mais nasala yango mpo nga moko nayebi place ememanga. Yango wana omoni esila nasala yango. Siko pourquoi babiyema mabe bolekaka nango mingi na TV? Donc bolingaka otika libumu libanda, mipende libanda, mosuku tomoni alati sous vêtement. Yango nayebi so eza éducation. Bakotya tenue pembe pembe, bakotya pembe, tenue pembe pe neti motu lokanga na moto ya nzoto na moto ya masse. Nayebi ke so nalati cycliste oyo eza sexy, ça dépend na motu. Ah, nde baotala nga boye, nakoda po mingimingi, neti mingimingi asalelaka bajogging mpo natalaka no nzoto na nga. Mposo natalata sexe ezalaka no mabe. Donc nde kuna alati boye na oya osanti da bato na nzela baotala, omona maki mpona jupe mokuse, esopa nango te mpo kuta etalinga te naa nanga star. Mais bato baotalatala, osanti deya na bino ala liboso ya population. Donc otala na bino elobi nango lo te, eza nango éducation. Neti nga bokotya pembe pembe, naosalelanga jogging, mais mwa demi mwa libumu ezalaka nango. Motu mosusu mpe olinga pembe pembe, olinga po ase sentir à l'aise, faut bima na culotte po ase sentir à l'aise, à l'aise faut bima na cycliste moko boye oyo emataka, emonisaka nzoto. Mais nga so otali na baparcours na nga nyonso, na bavideo na nga nyonso, eya vraiment par hasard, omona te. Oui, merci beaucoup Betty. Outi kobaki oza chef te na orchestre place oza, mais toyebi no bachef te mingi bobimaka na baprésident, et puis bachef te mingi bokasaka bato oyo baza na nsima na bino, so na koloba badanseuse mosusu. Soka ça dépend, ça dépend. Nga mpenza nde naza boye, banda leader. Ogéraka badanseuse na bino mosusu ndenge nini? Na gérant bango bien. Na gérant bango bien. Baninga banyongaka te ke biso ye atiaka biso mal à l'aise en tant que chef te, kogangela bango? Mais so baotya mal à l'aise, leader amoni kosala mosala bien te, otya baninga mal à l'aise, olongolo, olongolo mpo osala mosala bien te. Nazala na motema soki moto ya sika ye na oyamba nde bato mosusu baloba moto ya sika ye avanda nanu. Na oyebi so na olakisa okore te, mponga balakisanga kore te. Mais yo moko ko toza professionnel bina na sujet nde olobi ke leader abima na ah, nga leader nanga aza na marié. Marié ya Mais bino na musique ekipa te, omona marié mais aza deya na motu na kati. Mama, ndako nyonso eza na bétise te. Ndako nyonso eza mpe nakoza mpe a na ndako na biso moto asubaka, mais na ndako ya bavoisin moto asubaka aza te. Wana eza na réputation nde ekenda mabe. Ekenda bongo mpona baleader oyo basalaka bongo, mais ce que moto asala bongo te, nalobaka mabe mpo na ye, naloba mabe mpo na ye te, mpo ata mpe mokolo moko te lelo mpe nakozalaka na ye te. Mokolo koyamba nga, so omoni nga nalobi yango, seke na posi. Taka leader moko boye tobina individualité, atalaka na ye te, aotala te. Moto aza na mwasi na ye, mare botani kozala aza na mwasi na ye, aza na baparcours na ye, mais na son ya orchestre non, nayoka te, mpo navandi na ye, narumeli na ye, c'est mon papa. Ti azofixe badate ya bavoyage ke ane wana 2000 boye na omema orchestre nanga na poto, ngai deya nazalaki wana. Nde kaka nalobi ke nazanga impatience yango, lelo naza na na kini. Aloba nanga mabe te, aza père des enfants, père des filles, mpe likolo nango abe na mwasi na ye. Yango wana. Ozwaka mpe ntango ya kosola na bacamarade no badanseuse ya baorchestre mosusu? Baebele, tosolola même moral, tanga na fi ya même moral na danseuse moko boye, naa rancunier te. Mingimingi bamasa nanga nde bamona vérité nanga, babimisanga liboma, mais ya vérité. Neti nani? Bamasa ebele na baorchestre mosusu ya bino te oyo osola na bango? Oyo nasolola na bango, nasolola na bango tout bien, nasolola na bango tout bien, nasolola na bango tout bien. Napesi chef ten Naomi Mukaji, napesi ye mbote, napesi Sal Madoa mbote, quartier latin, napesi daa bato place nauti, nauta mbote. Donc même moral eya mosala na nga, moto eya lokwa quartier te, eya lokwa compagnie. Nga na ye nanga namoni esimbi te, mais toi, on n'est pas des ennemis, c'est un peu ça. Na minute oyo sikoyo, so obi kende ofandi bobi te, nabeta na mwa tour na orchestre mosu Héritier to ya Fabregas? Ota rep. Toketa rep te, okende okota. Te. Tota age babi tokomi na likambo ya ngonga. Temps oyo eza likambo ya ngonga, temps oyo mwa bon part na nga, temps oyo eza temps ya ngonga. Bon, ozalaka mwasi to bando telema, bando bina te, na envie makambo mosusu, na raisonne mpenza makambo mosusu, na na makambo na nga na motema oyo naosala, na raisonne kaka te mpo na ya mère des enfants, na raisonne ata lobi. Monsieur le rumbiste, leader nanga Shumi yake, afula nga ata nde afula baninga mosusu mpona ke koluka vie na nga, po epa na ye ata memi opoto kuna, bakimaka na bango te kuna, mpe akangaka ne bato te, mpo bato mosusu ezali soki oke Rwanda boye, baokanga bino na bachambre ya na ebongo te, ya apesa ne liberté, ozala ne nyonso kotambola. Nakanga bato na bachambre? Boyo oyebi bato bakangaka na bachambre te, baza ovoyage na ye boobima te, baza papa uta obima te. Koffi Olomide? Nalobi na nga atangi komo te, nga alobi epa. Tomona mpe banini, bavideo wana tomona na internet. Kasi ezala ti ezala mpona banga, alobi ata mosu Braza pamba mosu, moto apesa ata kolimo oyo obima eza te. Donc mais ye sikoyo memo ake na bato Paris, bato baotambola, bato bazwi badoki ya ba 10 ans. Donc totikala kosambrie. Donc oyo baa na posa nga, neti nga na naposaka leader nanga Shumi yake, misele rumbiste mbila déjà nga naposaka afula nga, naposa te te nakende mpo nalingaa mpe goga mingi. Lelo so abiki abengisa okende orchestre na Nga na temps kesi na baorchestre ya bato te. Place mingi non? Nalingaki mingi etant que vie moko boye ya musicien abandaki koya place na bandaki kozala, mpo nga baya nanga ba playboy, vie nanga Jo Modango kikasi mpe vie nanga mpenza pale diki kulika playboy oyo ayebi ayebi. Nga naposaka nazalaka na Shumi yake, nakufaka wana mpo naada mère des enfants. Oke wa bamona yo mama bana ozalaki na orchestre oyo naa epa Shumi yake, nazwa vie epa Shumi yake, mpo asport naa nango eza Shumi yake. Yusuf Bambale, bambote ebele place oza, yango wana nde mango. Ok, merci beaucoup balandi ya Congo Boule Télévision. Tokomi presque na suka ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Wana nazalaki na moko ya badanseuse na biso na nkombo ya Betty, mais eloko na osenga kaka vie Rambo, s'il vous plaît, meke mpe kozongisela ye passeport na ye, po eloko ya mutu wana eza onga na osenga. Bon, mot de la fin na oyo émission na biso eza nini? Et puis bambote na opesi banani? Mot de la fin nanga ezaka vie wambo, tika okanga bapasseport ya bapetit oyo esali te. Napesi mama na nga Magi Kuka na Dublin na Irlande bambote ebele. Napesi ya na nga Pet Kuka, Cynthia Mondonga bambote ebele, Lisi Kuka. Napesi ya na nga Diki Kuka na Chypre, Playboy bambote ebele, Aliki Kuka babi na aéroport so olingi oleka Princilia epa Sûreté Congo Airways nyonso, basirete nyonso. Napesi ba bato oyo balingaka nga na bato oyo balingaka nga te. Napesi bango mbote. Trésege na Mbonda, yo ozanga libanga te. Yusuf Bambale, jamais ozanga. Babi garçon moko boye na yolo asolola bien. Bataillon Zulu na yolo, bataillon Tourbillon, donc baoyo nyonso balinganga, famille nanga mobimba, bébé nanga Neymar, bébé nanga Nickelange, Manolise, bambote ebele. Je vous aime tous na patron nanga Chuchu Miyake, monsieur Lombiste, bambote ebele. Donc natiki bino vraiment, tomonani su na émission oyo ezali koya. Bisous, bye.